Bukut. Ok. Bana mai, bubu ma moto, ngana muta bino, bubu ma moto, pardon, boma moto, tika ko pelisa moto, yo zara neni, yo kuti batu bazo swana, ulinga ko pelisa moto, ngana za Nganaza, yu ba ipse oze mambo ya ekipe, eh? Mazembe na nani oyo, mazembe na nani oyo. Mambo ya ekipe te, ato olobe la mambo ya lola, pasteur, a olobe la pasteur, bu nyunga na yu. A olobe la verite. Me, bu mambo to, te kopelisa. Ozala neni. Hein? Senga pardon, senga pardon. Bo, e na koyeba yo, vraiment, na oyena senga yo pardon. Ju na oyeba yo. Nga kota ko tubela. Mem na la lo bela, zaka mutu moko. Nga na lobi ko muna yo te. Na ko tikala ta mo ko moko te ko finka yo. Soko kanisi kana koko lega wana koma impoli ya kufinga kaka batu. Kokosi, uguzu wangate. Soko bidu batu ya mutemu mabe, buzoki nda kubima olo babaka ang eglize. Eglize sali yo nini? Tika di mutemu mabe, botonde na page ya mutuwana, page ya mutuwana. Awa bakumi batu mbien, me page ya mutuwana. Buzo lo ba, boka ang eglize na yi, boka ang eglize na yi. Eglize za nzambe baka ngangote. Infraction est la individuelle. Ce qui est le plus marrant, c'est que l'Italie est en gâte, l'Italie est en limite, l'Italie est en gâte. Kubangi sanani. La zone de la moutouana, yo zala gana yo bien. Yo ka bomi langa moto, ou bomi moto, ou lui baraka zaka moto na biso, en jou na koko kouta na ye, a tiyanga mwa la. Na keina ye, nenga linga kolia, Tuli na bison taba, okuti nga baraka za mutu moko ya kalme ya bien. Yo ebi baraka tena, mutu moko bien. Yo tuna mama Claire. Mama Claire lo bana ngani. Kina zala gane lungi lo kola president wana. Oye president wana. O president na ya mboka wana. Ta olomba kombo tepo, bozana no kanda kanda boya ofunda nga. Ta olomba kombo na eti. Président oya bato bato balinga kabingo ebie kenga na kokaina elongi elazo yipsanga kenga na zade logi lokola président da zade pe da zo vi bada kati ya ndaku na zo le bada zira ka siko yo oli zo silika basilika ka bomote e moko mpa silika ka a lobby après 30 minutes omuni soko zwikanda kolek sa 30 minutes te lobby la mutu katele bila ba après 30 jours fuka mena se tubela Dans la Bible, côté le sambo, ribro, chicatra, rogutara, katikam, rosukunda, la bagbuguda, poye sokuku ya, kita, kuto zakada kanda, urotika la yaya. Yo, moi, maman, n'a zolo babu, katsina, eza seriete, eza très serie, n'a zé longi, loa, président, n'a bisona, kitoko wana. Yo, moi, n'est longi, yo, t'en a trepi. Bali bogar. Mais bon, moto, bah, sérieusement, bon, maman, moto, hein. Maman ici, là, hein. Et n'a zola qui? Bouya tout le monde, n'a tout mêlé à moi, j. Tout le tabac, n'a tout le tabac. Eh. Est-ce que y'a eu l'inco le bagage, maman, mon alobi, à ou? La famille, n'a eu tika, la royaume, à côté. Y'a eu, n'a vélo, fika, à battre, pour ne nous aider, y'a eu, à hypocrisie. Afingi biso batikala kufinga yote bakanga na famina na bino bozala ka bafingi minene basi bakanga bino ko bato baje ko fu bazo finga nganga pena sina kuzwi ba kombona bango na ibina banda ko bavanda nga pena kanga bango ufingi nga na fingi ufingi na fingi tofinga ni sko er tofinga ni
sinyusu tuzona ba erreur mais boma moto ya tozala kambi boma moto makamese leki mais mutu wana ifoto lobele vérité hein omoni ya bangisa ba pasteur ke yesu ki ba lobele akofinga ba bongo bena modele moko ata leki na TV alié mutu ya mutu pasteur moko ta ko bima koloba ebiti ayinvuta bango ya devi pali ba pasta ba banga kayo osakana nini Nasa prophète des nations, na ma soka moi sur zoning sa na TV. Mais baso l'obélo goti. Eh? Na fayoulou azali ko l'obéla président wana yangambo. Na président ngamba l'obéli kabila. Mais oya biso to l'obéla yete, bouligi tu kakato vanda kimi asakola batu bakufa, biso tu zotala. Parce que la constitution, c'est que vous pas de temps. Vous n'avez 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 pas de temps. Bafinga ka muto yebi soko yebi ke na yebi yote ngana yoto kutena te jamais na finga yote jamais nga uzaki ba miyibi ba yiba ki telephone nga nebisi bango binokolo ba mona ki nga na page nde na yoko loba binobo tik page nga ba uteke ku yiba telephone na lobino bango bino na kupinga bino ba nini wana siko yo bimi ofingi biso yo zalaki wana ela za kufinga Uzalaki te me yuli nguko lata makambo nyoso. Ok, so kina tie video. Mutu kezo, batu bazo zika nakati ya mutu kaba. Yo poko loba, naziki. Po moni video na Facebook, batu bazo zika na mutu ka. Mwono, kuzalaka kisongi toko yako ratero la pamba. Zala mutema malamu ndeko. Mbi yozo talanga siko yozo sirika. Mbi yozo talanga nini. Kwa nyo li mizalate. Mwani mtsoka lingi yote. Ato yesplike nde nge mimi. Yeso kasa lobi kebaka ngayo. Yaka kasengona ye. Yaka kamona bazo chia yu wakraka bazo kanga ye. Ye. Wananda siko. Wana ngo lingi yote. Siko espri wana yozo salake oyi nangayi. Eze ya nzambe. Zera. Kwa mwana nzambe, azongisaga mutema. Na pasteur, na sakanaga, na sirikaga, na sakolaga, na liaka, na kotaga toilette, na sokolaga, na liaka mabonza, nenge meme chose yo vivraga. Nga penaza. Difference zake, na tega, yo tega pete trete. Nga na yotoko kani, tuza nenge mako ya ya, bako sa yote. Nga pena yoka ganzala. Nga pena siri kaka. Yena ba pasta ba finga gane, ba bata mako. Siku kana salaga hipokrizite. Siku kana zui kamera, wanazaka kwa siri kana kwa petele yo. Yo kan soza mamba hypocrisy me boma moto ya ya bonazo kitana kine mukole ya samedi bino bat bolingi to kutana dimanche buya tutonda nazuya na mkambo ya kitoko buya tutonda siko soki buye na eglise wana ndina koseka bino pardon me soko ye na eglise te yote pardon ba oye ba koye dimanche na usenga bango pardon soko yete na fingi yote nga na finga ki ba ndimi na nga oya ko toba nga ba imanga telephone yote yo na fingi yote siko muka tuna kinga oya zape pasteur yo kanisa da pasteur za angelu
dimanche boya. En tout cas, bon, tika ba blague, hein? Zamba au sala, hein? Zamba au sala. Zamba ki onate, zamba au sala. Bato azo bik. Satan a lingite, yo yo zo lo boko anzambe. Nous omon azo dekouraje yo. Mouni boko anizana ba tu ya ba yalou. Soki mouta sa yini yo. Ako yina yo. Okufi, a yine bembe na yo. Bakundi yo. A yini na place bakunda yo. Soka azo leka, azo tonga yo. Bouta le suka ba, ba kunda baraka 20 ans passé. Tina lola izala ba, ba oyina na ba bengani bango. Eh? Ko yine zala ka diction, hein? Lokola masanga, yala ba bango bazaba, bazaba, ba, nasina comprendre ke bazaba nani, ba, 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 bazaba yini. Ba, ba pesa ka ba wombongo pona ko yina. Tia, ko yingo tia commentaire, hein? Yo talaka kaloboke zo swa yo. Talamo. Qui zengi au niveau comme soko komi hein on est loin au niveau comme un thème à ma bé ma boko n'est qu'au soir avec ses salles et quand gagne n'a ébissio n'a pas pumbuaka n'a koya n'a koti chambre n'a fini on a kingo pour nanino fina n'a na Facebook baraka libis n'a si la fini kuit n'a fini pas on a kingo n'a zongi n'a awa n'a nan n'a zamp. Attends la téléphone na ko le rebou na f... na mystique na esprit na mutute na ko le quand même na chambre bon na le na l'équipe boy na katia mir na koti boy na se retrouver na zana mboka msusu parce que ndo tonganga na sina ibisio ke ndo tonganga soko tonginga na ko inayo na oyo mais bon, nalingi bino. Tokutana dimanche à partir ya 12h. Nalingi na senga bino, pardon église. Mais awate, awate, awate. Poba yini vaze beli, awate, na yibi bangote, awate. Awa na kosenga pardon, awa na kosenga pardon ata mukete. Bolingi mutu wana sekanga. Alo ba mobona ke asenga ki pardon. Oui. Il y a ça sengi pardon bona masoko wana ya mwasi ya Lixena TV. Asa sengi pardon ya basoka banda ki komela. Asenga ki ngai pardon ndenga banda ku vinganga.